Donc oui, bah, au moins, objectif, il y a voyage, il y a maman, Souza, na Kinshasa, et Zaline, pas. Le plus grand regret à maman, Souza, na théâtre et Zakani. Parce que vous avez donc abandonné ça. Théâtre, mais na on a pototé. Ah, ok. Théâtre, mais na pototé. Nanda qu'on a biso ezaki ke déjà biso to ba Congo. Ba Congo to se respecter makasi. Biso nanda on a biso nzamba akopisa nga chance ezaki na muke mais na rappel na lipa nanda. On te posait une petite question juste nzambe alobi a zo bandela mokili. Kaka pona mama Souza. Okondima ko bota maka na famille wana. Chance danga kana zo na vie ya ngwana. Papa biso bana vraiment ko encourager comment entam sauter okomolemba kolemba te batu baloba parce que papa biso bana vanda azaki camarade ya Pepe Kale. Pepe Kala banda ko yana ndako na biso papa biso ayebaki déjà monde. Vous êtes sur Top Media TV. Mesdames et messieurs, les abonnés de Top Media Télévision, les amoureux à émission Le Code de bonne conduite, soyez les bienvenus. Moi c'est votre frère Tadi Ngala pas devoir et benginga et o izaka 3 nabino et okendo sa labino mosala na ndenge bolingaka. Nazali na esengo ya kokene kozela bino o bino bosenga ki mingi na kombo ya mama Souza oyo asali musala ebele asepelisi bino pe na makambo ebele après beaucoup des années na mboka ya bapaya elle a décidé quand même ya kobeta tour na mboka na ye une façon ya komona famille une façon aussi ya kosala musala na ye na ndenge esengeli mais cette émission en tout cas vous devez serrer le ceinture parce que tolukato sola bien na maman Souza de Monica donc na linga kobenge bongo bozala vraiment ini même toi qui maté ce qui moi makayabu ezali omeli moi makayabu parce que tension et cause un peu moi donc élevé na fan sina théâtre et puis ba fan ya maman Souza il est derrière la caméra il s'appelle Daniel Lebika c'est mon réalisateur aujourd'hui en tout cas à ce qui Maman Bijou Ketani je vous salue au bongo na papa Jean-Pascal Leka maman Zozo la femme de papa Noé Mavakala Nzinga Mama Deborah Lubanda Kilo Amera Calgary le Bika soki to lo langage moko to zoka déjà notre invité une façon ya kopé ça emote poto bande émission. Bonjour madame. Bonjour papa. Bonne santé. Santé ça très bien par la grâce de Dieu ça va. Est-ce que ndenge ya kibonzambeka par rapport ya émission na biso on peut commencer ça par la prière yo au prier au même biso na prière. OK, pas de problème. Merci. Merci Seigneur Jésus. Merci Dieu de tout puissant tout qui moment au na maboko na yo. Papa, tu es liboso na o kopsenga yo, pesa biso mayele, intelligence, sagesse, et utaka epai na yo. Kamba biso l'émission oyo ele kamalamu na bato ba otala biso, ba porter un plus mayele wana yo ndoza capable de pesa biso Seigneur Dieu de tout puissant. Merci pour un moment oyo na kombo na Yesu. Amen. Amen. Voilà, mesdames et messieurs, c'est comme ça que nous allons commencer avec notre émission. Émission na biso comme on le code de bonne conduite. Est-ce que bandeko bazolando na ndako bakoki koyeba exactement Top Media Télévision et Yambi Nani pour la première fois chez nous? Bon, nga kombo na vraiment nga tambiki la bibi mon prénom Iguette mais bato nyo surtout ba yebinga na nzela itando ike donc na nzela ya maboke kombo na nga Souza de Monica. Voilà. Souza de Monica. Maman, il y a combien d'enfants déjà? Moi, j'ai beaucoup de... j'ai beaucoup d'enfants. Na maman bane belé. Bana nanga mona boti bazé belé. Bana pe na kambaka bazé belé. Donc, Souza aza maman bane belé. Ok, voilà. Souza vient d'une famille de combien d'enfants déjà? On était 6. Grande sœur Nabiso Mokwati Biso, Totika la 5. Très bien. Donc, c'est ça. Voilà. Papa, je sais que papa n'est plus. Maman... Oui, maman, il est là. Maman, il est en vie. Maman, Maringwanza, na Pesembo, Tebisika Zali. Maman, nanga. Entre papa et maman, yo bando linga mingi nani? Bon, en tout cas, na mutunyo so yebi, bato surtout ba yebi nga baby ke, nga ming papa. On a camarade nanga. On a master. Voilà. Et là, on y a papa mingi. Donc, azaiki papa moko atanga ka te na bande ko na mususu. Papa biso zaka papa mo boy. Azaiki
ouverte en fait. Azaki mutumo bien na batu talaka ke mo mususu mona mo mususu leki na ngabi ah papa uzena mbongo lobi pesa nga mbongo abi ah tika mambo wana mbongo no pesa mbongo neni mbongo da na kabyango mbongo ekende lokumo mata yo lala nzala taka papa bino sikoza biso bongo to sekana ndaku donc papa biso zaka so bovani babando sekisa bino papa biso zaka mutumo gentil abanda ko kaba neti nga kutu za so likamo yindi bo o kapena memo na restaurant mo ata so nga biso nini ta likambo boye no sepela te bo azala bon imaginez que azamo am comme ça lati bilambo lingo bima pena biso ah mama ulati makasi mingi ko bima boye te changer mi bali ba lingo te. Un papa très cool. Très cool. Leki nanga kutwala ndinga Solange Lumane na pesi mbota en États-Unis. Azayi sone tso le katema so nda biso denda katambola lo kwa mwa miss mobo. Papa biso zayi so amone na musika bi igeti na moni Solange kuna niveau zo tambola kwa nyoka na kimi na duso na veni musoso. OK na banzela no musoso kimi. Donc papa biso Ape Moli Monepe Malakimia, vraiment un meilleur papa du monde. Est-ce que si aujourd'hui, na poussana na moi boy maman Souza, émission est bandi bien. Kasi na tunika est bandi bien et bon ça va. Ça va. Tout ça on est bandeli. Voilà, si aujourd'hui on te posait une petite question juste un zambe à lobby à zo bandela mokili. Kaka pona maman Souza. Okondima ko bota maka na famille wana. Oui, non dit maman casse. Non dit maman casse. Na regrette parce que nzamba sala makambo moko oyo eza quand même au délai à makanisa ngana yo. Très bien. Au delà même à makanisa bato. Ngana lo bango nzamba za ranererte. Voilà. Nga kuna benga nzambe tenga benga ke prêtre de ba prêtre azaka jamais erreur. Yesu azaka erreur te. Aibi le pourquoi tinanga na famille wana, aibi le pourquoi tinanga na famille na za troisième na famille, aibi po na ni don nzambe mo ayebi. Nga kutu naza kutu na eloko bakisa te eloko pe olong na te eloko pe discuter ça te. Très bien. Ça s'appelle le code de bonne conduite. Cette émission aussi est là justement pour aider aussi certaines personnes yako zwaka moi eloko moko boye et pas bato bisoto yambaka. Oyo ezak que les gens pouvaient bénéficier de Maman Souza aujourd'hui parce que bino bozali ba marque, il faut qu'on se le dise, bozali ba leader ya ba opinion ba éducateur ya masse. Oui. Oyo bena yo obanda ko sala ya mabe wana e bando su sa papa na maman motema so batali pena ba biti. Ata doza mwana mais il faut azwa ya ye mbano na ye o eko servir moko ndeko moko azola na biso lokola leçon. Bon, nga leçon na kopesa ba jeune fille, nga nazo ki chanson na kutana ki na papa moi malamu. Très bien. Maman na nga za envie mais to zeki vraiment master te. Nga mimi na za na papa. Papa za mbali. Nga na mwasi. Sko na ndako na biso za ki ke déjà biso to ba Congo. Ba Congo to se respectera makasi. Biso na ndako na biso nzamba ya kopesa nga chance za ki na muke mais na ya rappel na lipa na ndako. Très bien. Mais ce jour na ba gangelo ba lobelo. Ne moko vandi nyo banjo lela. Sko ngana za ba jara bato na nkesaka. Na nkesaka mais so sko na lobby. So na lobby ata yo sepela no na ngati. OK. Po na zala bon so na siliki. Na silika makasi ta mususu eloko mobo seleki ya mabe. Yo mobi ke eloko sous esimba te maman pe na siki na ngati. OK. Même comme ça no lo mobo ezanga tire bimisi ba kanda nyonso eleka. Oh bomba. On bomba sko ba tumi ba lo ba bongo eza mabe. Wande na senga nzamba longola na eloko na za bon. Elo musu pe na mutako bisanga te ba seli bo. Eleki na. Même comme ça te eloko ezate mais ya mukie. Ya monde na siki mais nga conseil na kopesa ba jeune fille. To biso ba maman tout ça banda ko ton tozo kola. Parents ça ebaka mwana na mwana za boye. Neti nga mon pele lo na koma maman na ebiki na bana na nga na ebiki azabu. Donc nga mon pele na mona onke ça pe ndenge mona ba papa na biso tonto banda okola. Donc biso ba jeune fille vraiment faut yoka ba parents. Maman na papa baza banzamba si. Voilà. Donc conseil on na kopisa na bato balanda biso ke mwana na ndako il faut vraiment ko yoka ba mikolo. O ba mona moi liboso na o. Très bien. Très très important.
Voilà, to kota siko na mosala na yo oyo biso pena to yebeli yo oyo biso lelo biso nyonso tozali na esengo ya koya koluka yo biso nyonso tozo koluka place nini azali poto ya to sa mosala na biso ezali monde oyo ya théâtre j'en suis sûr et pas ya confrère nanga Daniel Lebika na Bio News Télévision o mekaki ko expliquer biso ndenge nini okota na mosala ya théâtre. Le théâtre oyo ozoko sala o mama ezali passion mosala ou bien ezala ka juste moyen moko boye pona yo pour au survivre. Bon, théâtre eza musala ponanga. Et vraiment musala. Eza musala parce que tonga na yeki na théâtre na mona ka amuna na ngamo amukeba tchanga kana za bisika bana. Mais au fur et à mesure ba tchanga na za bisika bana. Au fur et à mesure na okola yango musala nga. Très bien. Donc na bi musala musuti musala nga musala nga yango wana musala théâtre. Bon, na musala théâtre pe efongoli ba branche belé. Très bien. Oko sa pe maramu susu en dehors à théâtre. Mais théâtre c'est vraiment musala. Voilà, mais contrairement à lobby par rapport à Lelo, les gens se disaient que poto ezalaka cimetière ya ba artiste yo osalaka théâtre boni 12 ans passés oyo ok ko fanda na poto obanaki pe osalaka théâtre kuna na ngambo poto. Non, 10 ans na sali théâtre té. OK. Na sali théâtre té fa équipe na pema. Il fa équipe na pema moni biso to sali théâtre to sali non mikie. Tamso vimo bolu kolota et ça peut ndenge mo ezo correspondre te na musalo sa. Très bien. Le fait qu'il peut bima non mo na pe no makamu susu et ça la pe qui ou réfléchir autrement. Très bien. Donc en tout cas théâtre ça poto eza nango cimetière te. Mais pour nanga na mona na poto to koma mingi ba responsable makasi. Parce que na poto ko maman zate papa zate mde kwa zate yo mo komi maman yo mon papa. Donc faut vraiment chamaele ozwa mo eloko. Donc c'est ça yango mona ke batu mingi baloba ke poto komi ça batu cimetière mais aka cimetière te. 10 ans où tu n'as pas exercé ba métier na yo mosala na yo obanaki ko si obanaki vivre ndeni okomaki dia ko ça mosala mosusu oyo e bando servir yo ozwa gain pour oluka moyen olie sanda kuna yo moko mama Suza. Oui. Obano sada musala mosusu. Na comment na sala de musala. Otikano yo kotani na échafaud ou bien te échafaudage mingi bali masala mwiza musala bien. Papa. Papa oza télé. Tena tuni kakati. Siko ngane za bona poto tupona na biso misalati. OK. Ata na kombo la veni dans un kambo. OK. Ata na sukula basali dans un bon. Très bien. Ata na sala bo dans un bon. Mais ngana poto na sala ba formation, dans sala ba formation na formation na sisio na salu na sisio na non kana ne ba métier belé ça rend bien. Voilà, le théâtre que vous avez fait hier, na théâtre au Bozo Sala Lelo, différence c'est Alini. Bon, différence c'est ça la mon petit. Différence c'est ça que l'autre comme dans monde à vitesse. Monde à vitesse c'est ça YouTube, donc ça na tongo na 10 heures tout ba moni. Très bien. Biso à l'époque ils avaient qui bo tourner, bo sisi ba monter, so bo le dimanche, vous allez dimanche, so bo le lundi, bo le lundi. Mais les ils allaient sous bonté. Voilà. Le comment na tongo beaucoup de films première na midi dès ka bonté ma lingi. Donc vitesse le comme makasi. Ils appellent ma bête ça kitoko. Ce qui se dit Mama Suza ndeti na théâtre ayaka koluka déplacement na ye akoma mboka poto era combien poto azui bolembo. Tu peux répondre quoi? Parce que vous avez donc abandonné ça. Théâtre mais na onga na poto te. Ah OK. Théâtre mais na poto te. Ki ona zimbo wa théâtre na ki na poto non. Théâtre mais na poto te. Mais théâtre eza nzela autant mususu et font les ngape porte pona na kende bisco no kende. Mais mutali boso a teki pe font na porte nga lo bango eza nzambe. Voilà. Après quand tu as ba connaissance na pesi le nom ngombo te bisika zali. Na bosalité standardisation de Paris moi c'est kitoko ba bisous. Donc c'est ça. Donc lors ya ba matanga yo pe oyoka kamwe lokwane komela kayo mama. Non, atako to ndoro matanga tuzana biso kana bolingo. Tuzana biso kaka. Tuzana biso kaka parce que elor muso ya kaneti ngami bato mi baloba non, il est très orgueilleux et tout. À des fois neti ngane na bo.
tokoza ta msuna matanga tokoza ta msuna feti tokoza ta msuna likamo bomona pe na 8 ans te mais naza pe na Congo na yete tokoza pe ta msubino nyonso to bosangani na 8 ans te na pe na mamusu so na ndoro mamba théâtre. Très bien. Donc eza te ke wana bolingo baninga te toza na bolingo biso nyonso tu omoni ata na bamatanga ata na tanga bisengo ata na tanga pasi tozalaka biso nyonso parce que tosamsala moko. Voilà. Daniel Lebika, tout ça, moussalango bien. Tout ça, la grande cas, tout ça, le théâtre aujourd'hui est commission au Yozali. Donc, il y a au moins objectif, il y a voyage, il y a maman, Susanna, Kinshasa, et Zalinine, parce qu'il faut qu'on se le dise. Banapoto, Bayaka, Nabango, tout ça, des fois, Nabango, mais non, mon andeti Yoza, moi, exceptionnel. Parce que modèle, il y a Motema Poulele, vous acceptez tout le monde, surtout pour ce qui concerne les émissions. Vous allez tellement motivé. Tomeka ko yeba vraiment motivation na yo ya boye Kinshasa et Zalinine. En tout cas, eloko liboso na ele Congo zekike. Tango camarade nanga kufaki o papa nanga naza kate. Na leleki na musika. OK. Na bando sa non ya lobby na kate. Ndé vraiment en tout cas il y a un des équipes vraiment primordial. Le local liboso vraiment na ele ki zaki yango. Na yepe pour notre la famille. Nazo zape tant surtout sur la peine bino parce que naza na famille ngamo pe nazo zape na tana te bana na ye na PMPT mais toza famille ceux qui au singa que tout ça l'émission na boya été parce que bato musupe bazape na posa pe ba ye ba suza kenda wa pe suza osala nini donc c'est ça donc bit nanga na ela ka eza vraiment pour na famille. Au Tiki Théâtre, ou bien vous allez continuer parce que naïbi que au Tikaka groupe moko na Kinshasa, Togo be tapé li solo nango, mais to continuer na noir. Théâtre au Tiki. Na Tikate. Na Tikate na on continue toujours. C'est quoi au Tikate vous continuer 10 ans au sein na CNT. 10 ans. Tozo sala ngona ndenga makanisi. Mais kende ba qui cherche te. Ah, qui cherche. Qui cherche. Et fouti maintenant il faut ozongela. Non, tamboli. Mobembe zali liwate yamona. Très bien. Parlons maintenant, il y a Oyo, et les groupes Oyo Tikaki Awa, évolution nango et ezalaka ndenge nini. Bon, normalement, le groupe Lelo, 10 ans, on a Lelo, vraiment, une semaine en Australie. Il y a beaucoup de différences, c'est ça. Ok. Différence, c'est ça. Lelo, le groupe, toi, on a sponsoré. Excuse, toi, on a sponsoré. Tu vas soutenir, donc, différence, c'est ça vraiment ma casse. Déjà, théâtre pour notre tournoi, ça demande de l'argent. Il faut louer la caméra, il faut un technicien. Les gens ont bébé, différence vraiment très bien. On dirait Moussa Nabiso en haut et comme passe sous ma casse. Mais différence c'est ça ma casse. Au bande qui go gérer groupe angonde nini yoko ozo sa sous théâtre traité musika na mboka ba paya groupe etikala kia. Président Gérard Zali, on a géré président Gérard Zali, tout ça na acteur rebelle, tout ça na benza, sénateur Bazali, donc tout basé belé, maman tété, acteur basé belé, tout ça belé bazana, Shakira groupe Bazali, donc tout basé belé bazana na kata groupe. Donc ngai dans un tika la fondatrice. OK. Donc moi comme président na ngozo coordonner magena musika ba téléphone Pezali. OK. Appel vidéo Zali donc c'est ça. Gérer Moutou à Aza, président et un groupe dans la lumière. Lorsque tu es venu, le colapé Oye Nambo Kanayo, place au pédotika Nabana Nayo Oyo ou encadraka. Comptez-vous aussi yako ça la pièce moko o et koki kozala que lobby ou donc après lobby etika la lokola elembo eriozo ngambo kabapaya. Oui, tu as tourné, tu as un tournage. Calamine, tu as déjà un tournage. Il y a compte ça dans la lumière. Tu as tourné un film ébélé. Tu as tourné un film ébélé. Donc, les appels semaine mobile, tu as tourné un film ébélé. Tu as compte ça dans la lumière. Très bien. Le plus grand regret à maman Souza, dans le théâtre et Zakani. Bon, c'est vraiment le plus grand regret. Bon, puisque tu as besoin oui. Puisque tu as besoin donc dans le théâtre on a bien ma bébé contre théâtre donc théâtre ça
et surtout biso ba fille to za na ba guerre d'esprit et lo connaît ce qu'on a pena na banda o yeba ngota l'époque wana donc on m'a mutu ne soit théâtre aux yambi yo commissaire ndeko et tout et on peut ba déguiser avec ebili très bien mais pour le moment ba déguiser on te ba déga wana nzamba sala ngoke et comment na normal vite aux vivre na mokila en tout cas les plus grand regret et ça na ngote vie ezo continuer le quoi nzamba peut ça souffle de vie to peut se ka merci. Voilà, merci. Il s'appelle Monsieur Bertin Conde depuis le Canada. Bertin Conde de Montréal, le médecin clinicien. Une pensée à toi, maman Yvette Mbango, Nzamba Zalanabino. Lorraine, je te salue aussi. Bandekonion, Sobozo Landabiso, Biso Tozali Top Media Télévision, Tozali na maman, Tozana ye na plateau. Lorsque au Talaka des fois, maman donc aujourd'hui, le théâtre qui est divisé. Et bien, vous allez maman, vous allez censé ya kotonga, ya quoi apporter un plus. Mais lorsque vous voyez le théâtre tiré de gauche à droite, au lieu de mettre beaucoup plus Moussala Nabino au centre, mais lelo et comment kocha polémique au centre ya Moussala Nabino. Okoki kolobani Nabilo kwa na maman. Bon, on a évité polémique ils à côté ni polémique ils à côté ni parce que biso tous éduqués. Biso tous na pona ko éduquer masse. Tous na te pona ba polémique, tous na te pona ba bablo sous ba banalité non bon des deux n'a pas na conseil au pesa mutute parce que mutunyo sa za mukolo donc ngana ozala wana te mais mutu ataza mukolo azala peka na droit ya conseil non non et comment au pesa nga conseil na ndeni non mutunyo sa mukolo ayebi ndeni otambusa vie na ye ngana na ngana le côté ya koloba dans ba o ba sa tamsu ba tia imandongo lobi wana ba luka quand même kotika parce que les asoni ba to ba mona ke bozo swana et tout et donc ils ont déjà bien dit donc c'est ça nzonzing eye ko baby sa théâtre ndenge bazo koloba nzonzing e bomi théâtre batulelo bazo ko répéter lisusu te komika obengi gauche obengi droite boyemba la moko botie action bobandi musala les alliés solo Nzonzi ne bebi sana on théâtre te batu pas ces ali to na bambongo te OK Nzonzi kutu na ebite ngapo na ngana mona ngo ya po na osunga wa sali mo Nzonzi na zimwa di faso be bana lipa ku na sema Nzonzi na zimwa bo et na on ka po na osunga bon po na ngana mona ngo bebi sana on salate on se sent vraiment heureuse il y a ko faire partir il y a famille professionnelle au théâtre oui très à l'aise mère de plusieurs enfants aujourd'hui oko permettre na moko ya bana na yo à exercer mosala métier oyo salaka te na lingati nande nini yo mosala ngo yo za kimia oza oyo za oko boya mwana ya osala na lingati pona nini te kasi na lingati parce que na zana ba raison na nga ebele omoni à l'époque on a biso to bando sa ba succès ebele na Congo na biso ele omo ezaka pas ces années so mutu mo boy ayeba ni mwandam très bien moi na venu moi 4 personnes 5 personnes ba yebi ba bambele pe le omo boy fait la taille mabe moi sa mutu boy asala boy azandoki boy auta boy ba tona ni so beta masono ba bina mo yote très bien ouais à des fois que tout le monde a pena ba ninga bolia na ba bomela na bango mutu mo boy tam so y apporter un plus bon ba yeka po ba obstacle oui ah oui donc déjà na Congo na biso bon nzambe pas nzamba ma tam super yo kapé ba prière nanga ba nanga ne surtout bazana na poto mwana nga tam moko tazawa mais ba on peut kuna na poto so ba sa musala théâtre en tout cas non lingana ati olingana yote c'est que moi ma beza makasi na monde en te ma bête mais ba les onzi wana des fois ça dérange on moni biso toza basi ça décourage décourage makasi surtout bino mibali okukuta ni pe na moi chance mon boy tam sozi mutu mon boy yo linge ye pa olingane yo mais tango yo ka ma solo et bon ma ba relation est belé oui et bon ma balle belé et bon ma kambe belé kozala moi si tango za connu et ça a vraiment compliqué très compliqué donc ils ont terrain glissant faut ça vraiment ma casse parce que dans la loba on so y est souté beaucoup parce que bato ba loba n'importe quoi musu po mona ebine peyotin bo pesa na tambote tout atam kolomo be beaucoup tanati mais ngana yebi azala kaboy azongisa kaboy ye kutu boy moni ce qu'on a musana biso na za pasi po osala na kimi en fait yango faut battre la bana yango na faut battre la bana vraiment faut battre la bana makasi
faut venir ko bomba bana mais ko bomba bana mais yo moko zali na société wana obenga bana misusu pe ba ya okota na kati ya société ba sala musala boni boni ya yo fo bomba ya ba voisin faut exposer non na exposer bango te na bombi ngambo na mi bombi bana te na bombi na bimisi pe ya baninga te très bien problème ezanini au moins na musala o lelo bo tu na nga ba question il faut vraiment que la réserver il faut que la peine na makambe belé il faut zapper encadrer moyen bien très bien surtout ce ko keka na encadrer mutu moi mabe nyonso elali voilà parce que surtout biso bala beso za la ba fragile okokuta na peine na likamo boy bato musolo ba komoka ndo ki baliye bono tamuso kutena likamo bo choc alikambwana esalo motema po okufa moni do na monde na biso ya télévision oyo ezala terrain glissant ezana elomo pe libakumo obetaka na nzela musala oyo ya théâtre opena et chayo pena je te dis na regretter il fallait kana tika théâtre il fallait pas na sala théâtre ezala pe elomo bongo pe ezali ke libakunde okutani pena nango lobino ça c'est grâce à théâtre ndé personnalité dignité nanga ezali exposé boy donc je regrette bon là vraiment oui bato baloba la monka makambo à l'époque wana baloba la monsko izaka bien ngai po anini papa biso banda ko loba ngelo mo be moni bato mamne surtout ba loba na yo mo kati na yo soko ebi ke ça lokuta continuer chemin na solo lukotika parce que bato ni surtout ba loba no likamona ba mona ngweza mabi chance danga kana zona vie ya ngwana papa biso bana vraiment ko encourager ngomo ntam souté okomolemba kolemba te bato baloba parce que papa biso bana vanda azaki camarade ya Pepe Kale Pepe Kala banda ko yana ndako na biso papa biso ayebaki déjà monde ya kozala ba vedette wana ayebaki déjà neni ba vedette ba vivaka yango moni ezaki quand même moins bien mais sinon te ezaki facile au sein du succès mingi à l'époque comme on a eu et tikala jusqu'au jour d'aujourd'hui et même là yo ni succès wana il est autant ah oui elo te bona na nini na elo te okutinga bo ekuti na tana mbongo somba lipate te wana po opesa kupage te wana po eloko ezate aya succès nyonso sala wana eloko te bona wangana nazo angelo te tout ça de bonne conduite mais le mal c'est quoi je nakotane mambo naza eloko te papa succès fou wana nyonso yelo te yelo temps mais au moins moi makambo boido bandoza la malgré ndeti mamu yeloko ezate eloko ezate oh eloko ezate eloko ezate est-ce que o sepela pe na succès yango o sala wana bon lelo bon namona nango eza normal ya nango normal ezaki keta msusu bapesi o rôle bo osali ale bato siko basepeli nango moni sala bien bapesi lo mo bo sala tellement bien bato bayambi yango mpe basepeli nango osali bien. À l'époque, tu faisais le théâtre pour juste que ça batou bien, au banaki ko sala ngo pour gagner ndé na musala wana. Te ngala na sana théâtre kana za mwana. Kana binaza na mwana ba tshanga ka mwana kota na mwana kaka. Skoton pe na mokola na kana gupa meme ko shanga mokola loko pe na besonga o kande ba tshanga mwana bon to kina ba production to kotsa ba saka ba mbongo pa biso to ba nokotsa mbongo ba mbongo zia ba saka ba mbongo bani ngapi sko na mwana na fona la taper moi ketch na nga $2 moi ni na nga moi chemise fona zaper moi propre o pesa nga mbongo o comprendre ka makambo mbongo na ndonde ni ko ke na biso malemele parce que na comprendre mama mbongo tant on peut na mna posa na za propre na mpe na posa na zape bien tokuta na pena baninga musomoni muninga muningo kitoko alati kitoko siko ngana usoma onde na usoma okana musana na sala lokwa tokotia mbongo mo lobi bo pesa nga pe wana yo o déclara ba pesa pe ya yo OK voilà mesdames et messieurs boyende tokende lentement mais sûrement vers la fin de notre émission. Elle s'appelle Maman Souza de Monica. La kanisi batu ebele Herva Moni na banda kuboe ba se rappeler lisusu nae ndeko na biso mwasi oyo ba pesa kindo kinanguba
mais Nabutu papa na aya kutana na Saint-Esprit babazong c'est la yenguba na ye kindoki. Mais vous savez que ezala peu mal interprété, hein? Est-ce que na ba rôle wana erbo sala kana suka pe ezala na ba retomber mo ba retour mo même sur le plan spirituel? Non, je ne pense pas. En fait, moi quand on tourné mission bébé, tu sais belé ouais. Tu sais belé. Donc biso na tête les canons à bon. Ouais, biso nyo surtout dit que ça se passe comme ça, mais je dis individuellement na sali rôle mo par exemple na zandoki. Tout ça la cabarole wana bien bossa la cabarole wana pour ko dénoncer ma bé ezala caché pour que tout le monde boiba comprendre que yaya et loko wana soki et ça les millions nzela ko lia nguba na te bomba pour papa na ko kipe ko ya ko sengo na butu ozongi se lié yango voyage ezali ka to ça ko éduquer bato kaka ke mwana muke so ba pe loko pa mukolo il faut ko lia te ke la que soit parent na yo soit yaya soit mukolo. Donc, dénoncer déjà ma bé. Est-ce que na retour ezala kana mo be effet mo boy na parole wana bojoua te ezala na honte. Ah OK. Ezala te. Déjà na rôle wana esala ki ke netinga l'époque wana o ka so batindo ke so mbali pa ba kabelo biloko ay mono za moi mayele moni ezala bongo. Donc ezala ke to so la ki sabatu ke ata mona muke so ba spécio eloko il faut bomba. Voilà. Qu'est-ce que vous avez bénéficié dans théâtre Union Society Mukolo? Question on a émission l'autre dans l'ensemble na lobika kana succès parce que ezaki dépôt banda théâtre ti au tiki théâtre ozala ki kaka de succès en succès mais ozala ki sur scène le théâtre en général au bénéficier na nini et apporter les yo na nini et porter la ngaka komba suza ona zala na ontena démonica yango wana pour comment on a frère non a igeti lelo comment mutu no so samoni suza démonica yango wana. Vous gardez aussi des bonnes relations na ba patron na yo misato? Oui mi balé. Oui, président Kaleba à Paris, président Mimbo Chazan qui ça n'a pas bomboté. Tous un biso bien toi on a problème té. Relation ah très bien. OK, merci beaucoup. Un conseil pour tout le monde tout kabona parce que nous déjà aux autres à la air pour tout le monde tout kabona. Un conseil aujourd'hui quand tu vois Moko Nabino, en tout cas c'est quelque chose qui date nami qui a n'importo wana ndeko Nabino maxi, il faut qu'on n'attend à communiquer parce que moi personnellement nazala d'accord na ngote moko ya ba maman ko le capé na télévision ko lo ba ete monde Nabino moi bosoto ezali moi mingi d'ailleurs moko Nabino oazali marié lelo na ndako na ye na mobali na vie na ye à le capé par ngai. Message wana et choka batu ebeli. En tout cas, je fais pas mal d'émissions justement pour ça. Nanga munayo, okoki kolobani message nini okokope c'est pas ba maman nyonso ya théâtre au jusqu'au jour d'aujourd'hui. Ba miye bakate oyo bango basala kana télévision. Bon, nga message na kope ça na ba bande konanga maboke. Déjà message exact parce que biso tout ba mikolo. Biso nyonso to ba mikolo to ebini to sala. Tous allons dans la famille, toi na bana, toi na mibali, donc toi ebeloni to sala. Et là ko Maxi Bondo a lobi na pesa ki na pesa mbote. Eza ko engager Maxi Bondo. Na ndenge ba yibani na mamna ba on detinga boy. Na zana. Mais ça vous ezo exposer pebino ba comédienne. Mutu zana ndenge na ye na kolo bateke Maxi azasuki mabe, to za malamu, to ndenge nini. Eza ndenge ya Maxi Bondo. Donc ils ont problème ils ont problème ils ont problème songolo pas kalaté ils ont problème haute ils ont problème haute donc ma bon mélanger via ya mutu moko te to likambu na nga bo mélanger Maxi bo mélanger oh non donc mutu na mutu ana ndenge na déjà nga na vie ya nzonzingi lukuta mabete na zalate na ebité comment ça se passe ndenge ni le kaka en tout cas na ebité donc apparemment de créer un monde ya yo. Non, c'est que tu question créer monde en amote. Tant soupe ba boala ba on benganga, tant soupe na zaki na tante, tant soupe ka fait pena kendete, tant soupe ka nzambe pa lingaiti. Donc occasion de pesa makiti. Donc mais ngana lobango, ngana lobango na ba circonstances nyonso, ngana kumisa Yesu. Ngana forma na kumisa nzambe parce que oyebi nzamba za malamu. Ayebi yemonde nini na ma dimension ni ya memela biso. Bande kona biso basala nzonzi musala mino ya kitoko makasi bo continuer au sala
na ba ope bazo sala nanu te malembe so olingi osala terrain eza wana vaste mpona mutu nyonso. Voilà. Bino nyonso bokoma Souza de Monica TV. Bino nyonso na suka ekoma ba TV. Tokomona pe maman Souza lobi pe TV na suka. Biso toza da na Lumière TV. Bon, opesi pe biso ida bien. Tokoma na biso pe na Souza de Monica TV. Simbi biso pe kalaming to changer combo Souza de Monica TV. Eza pe mabete, eza ka façon nini ya ko pesa message na ba obalanda biso. Parce que le internet c'est comme un monde moins facile pour na to ke na on to pesa ba message ba to balinga biso balanda biso kuna. Donc en tout cas félicitations na ba o surtout ba sa ba chaîne na bango kitoko. Voilà, un message important, un dernier mot pour l'émission de la moindre photo kabona. Bon, dernier mot ezaka ke merci na ba o surtout balanda biso. Merci vraiment na bande ko na biso surtout ba famille élargie bino surtout ba mbote na bino na bosanité de makoma abena émission na sena ni mabi kalanda ki ngona bora kiete de makoma no yozwa héros nzamba patela bisiko zali non tinda 10% dim non bosanate centralisation de Paris bambote belé ya rindi la mishumishka bambote na bino nyonso. En tout cas bozala bien nzamba lola batela biso bisous na ba o nyonso to balanda biso bisous na batu nyonso ba o nyonso to balinga biso. Merci. Voilà, Daniel Evika, ça n'est fini pour aujourd'hui, mesdames et messieurs. Nga ezalaki tadinga lapa émission na bino ezalaki le cours de bonne conduite to yaki olokela bino obino bosenga ki biso lorsque na informa ki maman Emily Seti Mainga ke na koyamba maman Suzy de Monica Mukolo alelo alobaki ete na pese mbote komi bino ba nyonso bozui occasion de kolanda émission oyo bo s'abonner massivement bo partager l'émission oyo bino nyonso et kozala quelque chose de bien. Alors pour ngai tadinga la pa to circuit